Bande kona ngai na pesi nombo te mbote mbote na kombo na Yesu Masiya mwana nzambe na bomoi. Ngai lisusu mama Deline ko partaje video o lelo po na ko partaje makambo o nzamba lobaki na nga po na balangi o to lobaka pe ko partaje experience o nga na mona na makambo balangi o to lobaka. Yango to bondela po ete to banda video na biso to bondeli. Nzambe papa nso na lola mosese kope na sekolo Yesu Masiya. To pamboli o to kumiso to neto lo kwe to zama la mingi po na biso papa. Kumama na o papa na soufwe de vie o pesi biso. Merci papa. Lolengo pesi nga makasi sou ya kosala video o kolo. Kumama na o sanjo la mana bele liyo. Moli mo santo zana nga papa. Nga ite na loba meyonde loba pwete ba na oba komprendre. Ma yele ni o yo pezo pesa bango katkat na video o papa. To bele liyo papa. Zala nanga na tang o papa. O nyo seza ayote zala musika nangeza musika nanga papa. Na kombo na Yesu pe na nguya na omolimo santu. Molimo na nzambe sala na o papa. Na pesi video o na maboko na o senyor. Ezala proteje na makila na o Yesu Masiya. Nde na bonde bongo na komba tata. Pe ya mwana, pe ya molimo santu. Amen. Bon. Bande kona ngai mama Deline mingi obola nanga si bolanda inga pe deja na ba video e utoleka. Na pesi bionyo su merci ba obo komante na ba video na utabota ba komante. Boutinda ba audio nzambi amo na moko na moko. Vraiment zamba zanabi moko na moko. Lelo nazo ko partaje. Makambo oyo ya lang otolobaka. Doki munoko otolobaka. Iza pe nzoka na puissance nango oyo to yeba kite. O nga ipe na yeba kite me. Nango lo nzambe kaka na ye ko komprende nango. Nzambe moko lera ye bisinga. Bande obolimbisi. Ba minda oyo. Kesa la kaye moko biza na misu. Bolimbisi voma. Yango nena lobake. Nga lelo na partager makambo oyo bandeko na ba prière na ebike ba langue otolobaka eza nécessaire surtout na temps ya prière le rozo bonde la langue eza na puissance mususu nga liboso kutu na kanisa kike eza kepo na ba langue ele nzamba lobi na ngai pango na bespeyanso na sara ki o na mona ki nga moko na kanisa ki za pona langi na nga inde o na bota minango ya ngwana ndezo sara bon me apre na bato basa ba recheche bato zo landaka wana balobike ipare ke ki Kongo eza ke langi ya liboso oyo oyo langi nzambe mwezo kwa nzambe eza ki Kongo doki vrema antuka nga eze bele batu pe batemi ba osa ba recheche ba nwa na tan o tan ya batu moyindo ekoki tan ya bayindo ekoki toko leksa tan o te tan ya bayindo ekoki pe bayindo batelemi bazo sala pe ba recheche na ndenge na bango biso pe batu o ya molimo nzambe pe azo laki revele pe na molimo pe bo lali te tozali na batu pe ya mayele o bazo kota ba recherche ba nini bazo sala yango na mindele bazo lo bango ke langi ya ki Kongo eza langi ya spiritualité bazo beza langi ya spiritualité le balobi ke ki Kongo eza langi ya spiritualité se ke ngiro ba nini donc eza spe na puissance makasi eza na za ba vide pe batinde nga batu bazo lo bango ba mindele batu mwezu ba lo bango. Ok, ya mwana ngasi kona ina lobaka experience o ngai na vivra na makambu ya langi na biso. Donc na o nzambe alobaki na ngai yango na ina loba na video o. Ok, ekopesa ndeko moko mayele o akomona ke a na mekanon po na sambelaka na sambelaka na français na anglais na boime na zomu na mwa boye na mekanon kokota na Lingala to na Kikongo to na Chiluba to na Swahili na meka kosambia na munoko na ngai na tala soki ekoza ilangeni bandeko na nga bokolongisa nga bopesa nga raison. Ok,
na banda ko expliquer ndenge zaleli je kwa so na zo babubo comprendre le côté funa pesa bino ba babino mbo binga ezaka ba témoignage ezo sangana ba enseignement na kati awa donc nzambe azolo kumpona ngo nde naina lobake e bandaka période moko donc wana sko na ebaka nanu importance ya langue na yote na ebaki importance ya ba langue na biso ote ba lingala ba kikongo ba swahili bande kona le na lobiki kikongo eza langue ya, ya ya spiritualité na lobiki donc kikongo anaka tozo muna wana ndenge batu balobi swahili e uti na kikongo tshilube uti na kikongo hébreu et outil na kikongo de balangue belé outil na kikongo sigo biso atant que peuple congolais donc oyo nga na zo ba volontaire nzambe za biso to sambela kana balangi na biso oyo nga na yebi nzamba lobaki volonté na ezali que biso ba congolais to sambela kana balangi na biso donc soko za muluba oyebi chilukolo ba chiluba soko za na bitumba makasi sambela na chiluba bande konanga sina ebisa bino de amakambango soko za muswahili za na bitumba makasi sambela na na, na swahili soko za mkongo oza na bitumba makasi sambela na kikongo biso ba oyo leto zo sambela na lingala ezaki nzambe atinte biso to sambela na lingala po ayebi keto ebi pe kikongo te. Ozo mone, ayebi pe keto ebi pe kikongo te. Doki, esika nga mona baleko kamwa pe ea moko, nga nabi, nzamba puntu lendo, eza le dje tupisa na franse. Eza nzamba nguyanyo sona lingala. Nzamba nguyanyo sona lingala, eza mungu baba, na swahili, jeko na swahili, eza na chiluba, eza nani na bosa na muna chiluba bolimbi si na chiluba eza vu bunji mkubi sui eza nina kutu na chiluba eza li eza kamu beri buna juwa kata momo koto mi bali eza laka na chiluba eza mawenja nangina mawenja nangina eza kanzambe ya mpungu tulendo ozo muna siku upuna nini mtu msua kuhuza la mswaeli, tuwa kuhuza la muluba. Menzambe soka abia seprezante pana ye, azo bake nga na za nzamba mpungu tulendu. Elu kwa na bandai komitu na kesyon, pukwa lera okende pa muluba, fala loba ke nga na za mawenja na nina, me alobi ke nga na za nzamba mpungu tulendu. Ozo muna, na bandai koka mwilo kwa ngo, me aprele na yuko yoka ke balobi ke te, chiluba euti na kikongo langi principali ya mukili mubimba oye banda langi limawa ezali kikongo kikongo bazo demontre yango eki ebre euti na kikongo vwa meme langi ni awi balange bele euti na kikongo ozomona siko ya mwana doki wana na atsa kika introduction pona kuebisa pe batuke papo makamunga na monaka na monaki pe nazo mona onza malobana nga na batu pe baosa ba recherche pe balobi nde mwana epi ko mona bo mtu onza mpenda bina nga zanza mpo mtu lendo me mtango azamu duba ozo mona pourquoi nza mbakoloba bongo do ezana mabomba mina kati wana me zelo o ba veitan pe batu pe bazo découvrir ngo bazo lobango pe biso pe tozo yoka na onda me pa otete se tuna molimo a tozo kende ka liboso biso ba o tozo kende ka ka liboso haleluya ou za ba tellement malamba ne kona boko iko imagine te na za seigneur na ne se mo mbu na iba te poko ne muta ne muta lo ti diama no yo ke se mo se mo na ibite kwa ndambaza lokumpo na ngopo ezaka na june mususu olamtuzo ozomuna mawa muko ezo matao mawa muko ezo matozo kompeti mama buli kamni olamke bo june mususu esengo ezana eza spiritualité bien moko ezo sama na spiritualité e communiquer yo esengo wana mabe moko esama na spiritualité e omone communiquer yo tristesse c'est ça
Donc il y a une chose en essayant quoi en gros y est bas quand il adore quand il obéit non pour aux années c'est moi éviter ma camion et les kinés spiritualité ok de et là qu'on est dans le bas na 2014 na 2014 na zaki ko mkom susu na kene kamba la mona liko kamne na lo bamba ou tozo to fandi na papa Didier na chambre tozo solo la tozo solo la nso to sisa ko bonde la to sisa ko bonde la to fandi na mbe to tozo solo la tozo ina poso ko lala tozo solo la na biso kakandiza mo somba tozo solo la nde après d'un komona et d'un coup tu tournes sur la masolo ou tournes sur la na nazo sur la masolo moko bepo na bande kotinda biloko moko bepa petite sœur na kabinda a fomola ki salon de coiffure ya munene asa ki vraiment moi le business moko ya bien kuna so ngafuna bana kofuni siko biloko kuna donc ezala ki siko bongo tozo sur la siko yo makambango ndenge nini ko sale mesala ma bonale na okende kabinda tozo sola sola kaba makambo ibele bele to saki ata desert du temps bande konanga na tanyo so o nga tozo sona papa Didier na chambre na mbetu to fandi na mbetu na position ya kolala nde nazo mona na porte ya chambre na biso ya nazo mona na espace moko boye porte ezaki ya kokanga manyo sute ezaki ya kokanga man espace moko ya muke etikala kiona na espace yana na mona eloko etelema ezala kiona na espace yana siko na kati na nga nazo loba ke avant na lala il faut na longe eloko eza na porte po mutu soka telemi akenda ata kosala petit besoin akoki kobeta ngo libaku akokwea tout cela, normalement, quand quelqu'un est tellement à la porte, tu vois, et tellement, on a un jour, baka, ah, na katina, non, baka, que, avant, na la, la fauna, le loco, oh, na kola, la tête, pongine, loco, oh, n'est-ce pas, tellement à la porte, tu vois, na zolo, bande, n'est-ce pas, à la porte, tu vois, na koko, la, na, et loco, te, bande, kona, na zolo, baka, bon, tout cela, mis, na, ce n'a tel qu'à la porte, na, bien, loco, fait, longwa, et zala, wana, te, bande, kona, na, n'est-ce pas, sa katika, ta porte, tu vois, na, to, bon, ma, ki, mouin, dans, vous avez quand même l'île, mais, na zolo, mona, quand même, mes loco, et tellement, na espace wana na zo mona ke eloko etelemi wana me na yeba ki teze eloko ni me e mona zo nga ko rezone ezani non sa ka meme te etelemi nga wana to eze eloko ni etelemi na katika ta porte wana e ya kwesa mtu so mtu nga telema na butu na kuita pongi na sa pongi ate ma ke sa la petit besoin akoyoko bete la ondi baku akoyoko kwea ne esika na kati na ndolo bake il faut nan long le lo kwana avant na lala bande konanga ne leto sisi ko so la tonto lala ne après na bim malobo na zo bakati na nga e bimisi ko boy non na telemite e bimisi ko na mnoko na nga na bike e avant na lala funa long le lo ko eza na porte bande konanga na mone lo ko wana e kiti na mabele donc ezaki nyama moko atelema atama boko boy atelema na position boy atom aza ka otelema nyama o aza 4 pattes mais atelemi siku siku kota maboko na ye atelemi sombo atelema penza aza ki akotelema le kana lobi ke avana la funa lo le loko eza na porte le na bimiso na mnoko na nga ndi nyama wana akiti siku na akiti si maboko na ye ne akati si ake imalembe na ganga na bi papa Didier to na nyama moko mne na ndako toza na nyama moko na ndako yue toza na nyama moko za bininga bi nyama moko mnene na ndako nzambe na nga eto suka nyama oto benga to benga urgence to benga urgence tebe sa bonke nyama moko akote biso na ndako papa Didier bi di tikolo babu ngabi aso nyama moko akebo papa ta senita bimelanga bike baba nyamo balia kabatu siki bangonde totala kana juneta mso matina biso muni junal obanduta tabwe banyama moko balia ki batu bana bakotele batanga bike ba eza banyamo azamba bakotela abatu me problème nanga nyamango atelema ki panda presque 10 heures du temps les tozo solo la azo ningana te et loko moko te et puis atelema azo tala biso boy non o ezani bande ko tala emotion o nazaki non nazolenga nga bi seigneur o makamini biso to kutena onya mama ko tiana nda
a kebo papa dia tali porte ya ya chambre msu sezaki a kokangama mais porte ya ya douche ya pardon ya sa de be izaki nde ya ya kofungama abise ka koti na na sa de be nda kutuzaki na Angleterre na salon eza na se na cuisine ezaki na se mais ba chambre ne mutezaki likolo bande konanga na mukuse to luka papa Didier a sale fort azo luka nyama wana atali na cuisine na na douche a monite azo tala kana ndenga kekenge kenga bi loko eza atenga bi nyama moko munene nyama moko munene azalia akiti na salon luki eloko tabi ya de eloko eza na ndako atenga bi nyama moko azali papa Didier keba keba ndenga zo luka nga na boy ko bi mana chambre bande konanga na kanga mika na chambre na fongol ka chambre boy no tala no ibisi keba keba nzambe sunga biso sunga biso nyama moko kote biso na ndako seigneur wana bande konanga toza na hiver na 2014 toza na hiver et puis ma fenêtre nyonso ndako ya kokangama na fongola kikaka ba fenêtre ya ndako nde na tongo kaka le na zote aspirateur na ndako na fongola ka mo ba fenêtre pour na ko are ndako ya mwana na fongola ki ba fenêtre mais tokumi ti ba l'air wana nyamango akouta wapi et puis akokota wapi ba fenêtre nyonso kokangama ngabi papa dia bimeli wapi soka bimia bimi wapi o adenda kumba na umu na nyama mote na tali na chamba msumu ena kote ezate po ezana oya okanga ma poti na na tini ezate partu nga mati na cuisine na kitina se na moni nyama te ngabi nzambe na ngato suka babona esi papa dia ngabi seke lokolo moni eloku nyama moko te awa seke futo bonde la c'est que dans ma camouco spirituel to bonde là maman papa disait singa bi ade tam susu ezape omunyo na na miso molimo tam susu omunyo na miso molimo omunyo na miso physique tenga bi non na monyo na miso physique na monyo na miso boye na monyo na miso molimo te ponga tozo sola nonga na zo mone rumeli wana nyama wa tele makena rumela ki pa zo ninga na ta zo bouger te le kanga na lobby ke funa long le loko eza na party nde nyama wa kiti sisko maboko na ye ale na monye mba moko akati si boy nde ska na comprendre ke eza nyama mo ya 4 parties bande ko langeza ki vraiment facilité na banda kolela nzambe na ngana obondela o senye sunga biso nyama o akoti na ndako amona na papa Didier jui a kiti na escalier na se a fongoli porte ya ndako mne be nyonso porte ya ya banda penda fongoli ya nyonso et puis a koti sko ndeti na cuisine a bandi sko ko beta ndeti na likolo ndu a ndo beta na likolo poso ki nyama moko aza wana abima ngape na kati ya chambre na temi na chambre na fongoli porte moke ya chambre na teka elongi boye nazo tala po nazo banga okozwi naza ekengi soki nyama moko ngai ya pa na nga pona kanga porte wana mbangu nde nyama za kite na nda bande konanga nde priye to banda priye to banda priye na binzambe ngana ndako akoyo nde kana lobaki na koko lala te na ndako oyo na nyama wana malgré na yeba kite ke za nyama na baki ne loko oyo na olala na ndako te na olala te so na longe loko wana eza na porte te donc nga soki na moni nyama oyo te na misu na nga nga na kolala su na ndako oyo te na zo bima na lero na zo bima ndako osiko nga na bima seigneur nda nyama oyo atikala na ndako oyo ngai na zo na lingi bande konanga na mona to prier ngaka ndi na zakika na chambre bongo na tia na tita porte ndeka na simba ki porte mwana bongo na teka ilungana na zo bonde na zo bonde na zo bonde la ndi apre papa de zakina se yepe ka na se afongoli porte ndako yepe akangami na porte na salon atepe kaka porte ndenga pe na taki po amona suki nyamana abimina
na ndako to pelisi ba minda nyonso ya ndako bandeko na to pelisa ba minda nyonso ndako bondela bondela na leli la nzambe na zolela papa dida bia de est-ce que ya solo pinza yupi ndo muni nyama mona kata ndako ya munene ngabi nyama moko ya munene vraiment ya munene vraiment na koki ko imagine te mais aza quatre pattes mazaki a kotelema ma boko na izaki likolo après lenga na lobinde akiti si donya mana azoyoka très bien azoyoka biso do tito fane to solo la azoyoka na biso nde ma bonde bande kolanga nde to ekomona eloni na ekomona oh seigneur nzambo aza vraiment malam sikoyo ndenge na comprenango lelo peut-être na mona comme na vision peut-être ezaki miso a molimo mutando la tsa wana peut-être ekoza miso a molimo mutezaki kolatsanga komona ke po moni okoza la boye na moni ta mso vision moko boye eleki rapide eza miso o nga na mona boye te eza sike eza na miso a molimo ozomona po papa didende to fande ki wana tanyo so deze di tan wana akoke pe ko mona ke winga pe na mona ke loko ezaki na porte wana mais ya tika la ene ko mona te ya mwa doko banana est-ce que yo pe nga bi ti to zo solana e loko ezalaki awa donc e koke ko ze ezaki na ngo ke na vision ezaki spirituel mais lo kwa nzambe na biso za nzambe oyo ayoka kakolela bana na ye amonaki somo o nga naza nango oyo nga nazomona na lobi soki nyama na monani te na ndako de tozobenga nano urgence baya na kotala nano ndako oyo esika ni nyama moko abatami na ndako oyo epi lokola pa komona na kaka te so amonani te nga na kozala su na ndako oyo te nazobima Neba ndeko na nga, na nzambe na bulingo na ye, na telema ebo na muna ka nyao moka munene, azo mata na eskalie, azo mata mbamo, na muna ka, na sutu nga bi, nyao, na bi papa dide za nyao, abi nyao nga na bi awuti kuna na se na eskalie, azo mata. Me, nga na muna ki akende nzela eskalie, ta akende nzela msusu, me le siko wana azo bima nzela eskalie siko. Aouti n'escalier azo mata, akom n'escalier o asuka te maboko ne n'escalier asuka, makolo na e na deuxième escalier, na deuxième ligne. Sigo yo, esika matiwa na siko ongane toko motala na siko boi na nyao wana. Nga siko na simba ka aporti boi. Kabi papa dide eza nyao. Mena zo kamwa, nyao ngo siko yo, a elea a telemi, a komia na moni nga, a telemi bo azo tala nga azo loba, azo ninga na te. Nasko na oso wana papa didye za ina senga papa didye eza nyao na mwenye nyao moko ya mnene epi eza na tashi moko ya pembe. So na kamwe nyao wana soki eza ki vrema nyao antuka tashi ya pembe na mwona kite. Pona ngana mwona kamem tashi ya pembe. Ok problem te me na mwenye nyao na tashi ya pembe. Ok nga bibo na ndube gane shu shu bima bima nyao zo tala nga kabwe. Azo ningana te, azo sala reyaso monte. Nga papa dide nyao nga zo ningana te, nazo bengane pe na nyao bo, nyao banga ka mem batu, nazo bengane me, azo nga ko sani te. Nazo linga pe ko deplase te, na ke luka te lo mona kati, kuna pona ya ko bamba e po, na ko e bate ke ake nzela nin, abimito akoti nzela nin, papa dide paze ka kuna na se. Azui nini nzete azobeta ndu likolo po nyawa kima me nyawa yu ningalane kate azotala ka ngabu ngabu nyawa na mwenye za likambu msusu puka nyawa azotala ka abu bande kona nga nde nabite papa dide na mwenye komi likambu ya kosambela po nyawa nazo bengane chuchu me so nabina kanga porti na kende zoe loko na bamba e na aya ko kima to ye batenze la nini akei do ndenge za boy il faut ko bonde la kana moni na moni ya oyo on dirait suspect
Mais pour akota qu'il est ni nandako. De tout fond d'apina, je n'ai banani à bata maki wat. Né après na bandis kokoluba. Au nom de Jésus. Au nom de Jésus, nyao bima. Bima. Bima au nom de Jésus, bima. Nyao bima au nom de Jésus. Bande kolanga na précisé loko moko. Le nazaka kosambela kala. Nazaka mingi kosambela peka na lingala. Le nazo sambela na lingala me. Ba verset biblique et bimanga na français po nazai kota na bible a français ba verset biblique mingi et bimanga na français ndi tozo sambela ozo bimisa ba verset biblique et bimanga na français et puis na kozo sambela na ngana lingala mais soki komi na place na loba na kombo na Yesu na loba au nom de Jésus ozo mona na ko ko bonde la exemple na zo bonde la Ndini na kolu pe se exemple. Ndini na zo bonde la. Oh Seigneur, au nom de Jésus. Na baby si misanyo sa mouna satana. Au nom de Jésus. Au nom de Jésus na baby si. Au nom de Jésus na zo détruit. Misanyo sa mouna satana. Eba Eva mouna satana zo détruit. Na bon mouinanga. Au nom de Jésus. Au nom de Jésus. Zo mouna. De nazala ki vraiment na bonde la na lingala. Mais, so ke komi na komo na yisou te kenate na zaka au nom de Jésus. So na moni na to na ba ndo na ba nini na lali besmi wa be au nom de Jésus pa ekoyi kuna ekimi ozomona na zaki mingi au nom de Jésus na ndomo na ngo normal pe ezaki automatique mi zaki ngande wana ndi après sikoyo le na kum korbana nya wana au nom de Jésus bima bima au nom de Jésus bima nya zo talangaka. Au nom de Jésus bima nya azo tala ngakanga bi o nya o na lo bania bima aboyi bima bima nom de Jésus bima na zo tsai bunya azo tala ngaka e nga bandi ko soani sa nya wane na zo soani tenga bi yo kutu ndengo za na ko omoni o suki na o kanse na omono te ndi na omona yo ozanya omoko ozamuntu ozanya oto ozamuntu ndengo za na Au Télémi Awa, pendant des heures de temps presque, yunia wande ni go. Pourquoi au Télémi Biso na porte, ou ako salani? Ou ako yoka ni na porte sa chambre na biso? Au moni konde mozano souki na osuki, et loko yako salako, ou échoué ne mozana, ou échoué na oyoko échoué, loko akasi na monyo go échoué, oko longa l'esprit. Au nom de Jésus, bima! Bima! Au nom de Jésus bima, nous avons tala ngaka bande kona nous avons tala ka azo ningana te, nous avons un problème. Isa nini zambina, papa dit azo beta, et si kanya te mena li kolo an escalier, papa dit na sana azo beta, ndu, rien. Abina nga depe nozo mona nyao, nga abina azo mona nyao na misu nga mi balibu. Na misu mi bale bo ezate misu a molimo misu mi bale papa dide nya waza di boso na nga aza ya mnene ya mwindu aza na ta ba tashi ya pembe ah ya solo o e bande kuna nga na bandi kuba na nya wane o eshuwe boy o nom de Jésus bima o nom de Jésus bima o olonga te o yeko sa o nom de Jésus nya waza kaka azo ningana te bande kona. Na mwen peto wumeli wana, mba mwen asko na mandeka na zo loba loba ka wana, na niko bo mwen yonde ozana ko, atande azo talanga, Yo, Yesu mase alonga kyo nekulusu mba nde kona nga jya tomboki, mba mwen akamu nga bi, nye wa tomboki bo yende yin, azo talanga, kani, papa didye, Oui, que na ipsika nyao oyo, Yesu masia longa kine kulusu, nya bandiko tomboka. Adi tiko lubabu, nga biye solo. Leka na oye sapeka papa jide, nga bina so ipsa nyao oyo, Yesu masia longa kine kulusu. Kabi nzambe na oni. Mamunga na kompwane nga bi o. Nga bi mwuni yonde mozana, oko longa tena ndaku oyo loko yuko sala, oko longa tena. Po Yesu masia alonga kyo ne kulusu nya watomboki. Kana binza bina ngoma kamini na omona. Nga biyo ke point faible na iza yangoyo. Kali ya dide. Nya ose
kaza nyao te a nyao normal te na bandi kolobani kai yesu aloma ki ole kulusu ende mozana o koloma te nyao ba doto moka yesu aloma ki ole kulusu yesu aloma ki ole kulusu yesu masi aloma ki ole kulusu nyazo tomboka bande konanga boko ko imagine te na suite sa non zambe na likolo temwe kasu na kamunga Dini ni nyao oyo, azo tombo kaka makasi buisu nabi, Yesu Masia lunga kine kulusu. Na kombo na Yesu Masia, bima nandako, nyao fandika nyeona upe mamba mbo, polu kwa tenma tombo ki makasi, akumika, bandeko nyao miswe bimi, doki eza, do nyao wana, anaka sotele nga me, akomprana kike nde na simbi porti wana, lera ko sotele nga na wakaraporti wako beta na porti wana. Nazaka, Yesu alunga kio nekulusu nyao, bima, bima Yesu mase alunga kio nekulusu bima nandako, bima Yesu mase alunga kio, wana bandika, nyao penda bandeko na nga, nakati andako, nyao boyebite ya mnene atelema makolo de makolo na telemi ala zo ningal alo kabinza bina ngo makamye na zo muna nga pete lokwa na comprendre point faible na e na zaka yesu alunga ki one kulusu kolonga te okolonga te yesu masi alunga ki one kulusu nyao tso na ono babo azo tombo ka zo tombo ka zo tombo ka tinga funa tika anyao fandi kimia kumi mandi kunanga makambo izali na mkilo no ale na muna kito umela kina inga pe na sasie ka yesu alunga ki one kulusa atomboki tisuka na ngo na mune to umeli. Na ebisi nga bi. Asenye na kati na nga. Siko na bi. Zambi na nga. Na zo bape o nom de Jezi. Abima. Azo bimate. Yesu masi alonga kyo nekulusu. Soka bandi ko tombo. Ka bandi ko tombo. Ka na bima Yesu masi alonga kyo nekulusu. Azo tombo kakaka. Pema. Ako mba moko. Mba moko. Na kati na nga bi. Tena bi laka moto amoli monsanto. Fosko na tumba ina mota munu monsanto bande konanga. Na bibo na kati nanga. Leka na bimisi na zobe la mota amoli monsanto. Ekita. Eziki za onye wa ganga. Nya wa baluka vite sa kima. Abima. Leka ka nalo. Naloba ki yongo defwate bande konanga. Naloba ki defwate mbala moko kaka. Le na bika moto amoli monsanto ekita eziki sayo mbala moko nya wa baluka abaluka mba moko abima papa depa moni nya wana ndenga bimi na porte twa binanga ade na moni abimi nga bigwa kage kanganda ndakanginda kuona etika la kibiso na tongo na ona itse watu tala nyao moka kote la biso na ndakwa wa le na luba Yesu masia longa kio ne kulusu nyao zo tomboka. Donc ici qu'on na ko comprendre que ba na ngapo na ngana nbi c'est que nyao oyo azaraki démon azaki satan le diable yemoko azaki satan le diable yemoko ole na zo ba Yesu masia longa kio ne kulusu azaki ko tomboka mais na kamwika le noba au nom de Jésus ezo sala ye eloko mokote bande konanga na yeba kitele wana na yebite so na bande ko lobango na français que Jésus-Christ a vaincu si la croix so na bande ko loba bongo na yebite so ki pe anga ko bando tombo ka bongo wana nde na yebite mais loko nga na comprendre lelo le noba au nom de Jésus nyao azaki ko sale loko te autala nga kabu. Mele na lobi ka Yesu masi alonga kio nekulusa tomboki. Epi le na bina beli moto amoli monsanto eziki so nyao akimaki. Ozo komprende? Ok, na ebite so na beli la ki le fe de Saint-Esprit, na ebite so ki pe ane wana eza point de interrogation. Pa rapport ma ye le na nga, oyo kaka muke onazana ngo, nde sika lelo ona komprana kake, nyao wana ezala ki po na bande koloba o nom de Jésus. Siko tu na nga, yo kaka tunanga siko ilo nini ya kiko sala naba makambu spiritual te ona muna ka nazaki ko muna moko o muna
bazo kanga yo eh exemple ba iko kanga yo bien quelque part au bimin esprit quelque part oké ba ban ba kanga yo so ika mtu moka ya simbio kanga yo au mobi au nom de Jésus akoyikuna bando ke bando kote langa na ndaku so ika na bi au nom de Jésus bakoyaka et puis na na spiritualité ande na bi oh so ka nga ya okango bi au nom de Jésus akoyi o nga ya okango bi au nom de Jésus akoyi mais au moins na baké ko ibisa mon konti na ba mon konti ndeti ba téléphone na kay oyo ka bolo kwa ba téléphone mon konti to ko ka été azo ko isa ko isa biso to ko ka été azo za makasi ali mon konti na ba mon na bibo zela boza ka pembe pembe nga mona oya bande ko na mon konti na soka ye mbinga soka ye mon konso mona ye ak memanga a mona kivinga a na zolo ba oh non de Jésus tikana oh non de Jésus akoya ate mo azo kende no makolo zo salo ka boy azo kende ba lelo ko ye bangande na salo no ke ko koti so na prison o mona ka makolo zo saka tikana oh non de Jésus oh non de Jésus tikana oh non de Jésus mona ke no ti a bwa ke na kata prison mo po a bwa ke wana akali ba porte wana ake Amna tala makam na osima. Aile kotika na prison no muno talbo likoleza likolo. Likoleza ufunga mapu opumwe. Siko, esala manga mo makamwe bele. Le ba benga mkondi na bangwana. So ki na zolo ba ono de Jezi. E simba ka ete. So mga siko na komponate senye. No bonde la pe makasi. Me pukwa ba sali na yesu. Ba demon na yesu. Ba sali na yesu. So na bi o nom de Jésus ba ko ya mais ye moko ye me so na bi o nom de Jésus ko ya te pourquoi non de ko compléter si ko mukolo mususu le seigneur ni le ki na 2014 wana muko mususu zaki ka ndiza ka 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 besprin et tout ndenge bima ka nango bandeko o ye ba no te expliquer wapi et ke ku ne ko kuma kuna babandi ko bundisa o au nom de Jésus ba o longo tele ba o ka kanga si ko le si ko ba bengi mon continent ma mon continent a ye hein le nom au nom de Jésus aussi maintenant que kanisa nyawana au nom de Jésus azaki oké le côté au nom de Jésus azaki kotala ngakabu mais le nom ba ki sumasi alonga ki one kulusu nyawana tombokaki makanisa na le yelinga le muntu ana simbinga abina nga na suka ngosiko au monde ma na salo a na suka ko tsio na prison o kokasuko bimate ngasuko na lobi na lobo nom de Jésus azo memanga kak ndemba moko na lobi Yesu masi alonga ki one kulusu sikanga Yesu masi alonga ki one kulusu na mune mba moko pu atikanga ngabi oye simbi angasa ndita simba usu ngabi ko simba kate Yesu masi alonga ki one kulusu atikinga doki ambala moko le piske na olo ba Yesu masi alonga ki one kulusu azoko ma feble bande kona no yipsebi no verite na zo yipsebi no verite pliske na zo lo ba na Yesu masi alonga ki one kulusu ko simba nga ite azoko kapi ko simba nga te azo zo nga sima Yesu masi alonga muko msu mbali bele muko msu apesa ka foto na nga pa batu na obeta mtu ki nzamba o permete foto na nga pa batu apesa ka o nyoso akoye banga oyo akozwa nga bakopesa ba pese prime photo na nga ipatana ki na mondi na mon ndesiko yo lokola batu nyoso bazwa ki manda basala nga mabe bakoka kite nde mbala moko na mona ye na ndoto na nga moko boy aya na ye moko abina nga yo lokola batu nyoso o nga na so tinga ba boma yo bazo ko bomote siko nga moko na esiko abina nga asimba ki loko mo boy ezati lokola lokola spray eh lo mo ya spray boy bi spray za nino spray za eza nino na be ngoku ni elo mo lokwa ni na parfum boy ale fo a pomper ngango boy adina zo pomper ngango siko lokwa batunus no tinda ba kokaote doki o mo na siko ne na sala azwani lokwa na boy na mo na mamu papa didi a tele ma izaka vuma ndoto papa didi a tele mi a kale
a calé le bosso boulia a calé a écartindi qui papa dit bon pas long wana a long si papa dit qu'on a joué à panana les cas joué en bas mon abandiko au nom de Jésus au nom de Jésus a joué à kaka joué au nom de Jésus a joué à kaka mon abîme est sous ma longa qui on est coulusu na mon abîme azozo masima Yesu masia longa kyo nekulusu koko kangati Yesu masia longa kyo nekulusu na zolo bakaka bongo ezozo ngse sima tine ekolamuka kabi wow na benga kutu batu beba ndeko nanga na isi baonga na biso ki bitumba mo ezo tele melabino so imbozo bono de Jesu mouni ezo simba te loba Yesu masia longa kyo nekulusu antuka na kumeko ebisa mo batu loba Yesu masia longa kyo nekulusu ko longa ata soko moni bitumba moko andengenye le ki makasi lobaka olie bono de Jesus moni simbite loba Yesu masia longa ki one kulusu eratakate na biwana eratakate ozomona soko na yeba kite ezanzo kande langi ona zo loba je crois que vous comprendre nga ozomona po na kombo na Yesu ba meko bimangate na kombo na Yesu bandao bimate e bandao bimakaka au nom de Jésus. Mais oye bandao bimana lingala, Yesu masia alonga kyo nekulusu. Nde esala ke e bandai koko misa mtuwana feble. Antuka na zwa ki e bundelinanga, so ki bitumba e tele melinga, oyo e zo usimba te na kombo na Yesu. Nde na kolba Yesu masia alonga kyo nekulusu. Eleke leke leki bande konanga tuwe koko ma awa, bulimbisi. Teko koma awa na 2020 a teko koma nde na eko nafuka makina za kiko sambela nafuka mina zo sambela bandeko nafuka mina zo sambela nde na nzambe aiko lubananga nzambe ebisinga Adeline, des accords fouka mi rusambela, bandi koyoka, nzamba bandi koso la nao. Nzamba yisinga Adeline, kombo na Yesu, ezana nguya, koleka kombo ya Jezi. Ah, senye, nzambela na ye. Ok. Nzamba bina nga bongo, alobi Adeline kombo na Yesu, eleki kombo ya Jezi na nguya. Ah, gana tunye nga bikolo, kombo na Yesu, eleki kombo ya Jezi na nguya, na komprende te po ezaka kombo moko. Na bi kombo ya Yesu, ezana lingala. Kombo ya Jezi, ezana na franse. Ndenge nini, na tunye penda kesyon de na oloba na minoma ne konana. Ndenge nini kombo ya Yesu, eleka kombo ya Jezi na nguya. Abi nga nzambe mtu na oye bisayo, kombo ya Yesu, eleki kombo ya Jezi na nguya. Nga lubi senye, izaka kombo moko. Nga biza kombo moko, abi nga wui, izaka kombo moko. Nga biwone izana franse ou izana lingala lubi, ezaka kombo moko wana na franse wana le lingala menga na zo ebiso ke kombo na Yesu eleki kombo ya Jezi na nguya nzamba kati. Ah! Na mandi kotuna ba kesu ebele presence a nzambe ezali lisusu te. Na tikeli na ba kesu ngabi. Ah! Nzamba lobi nanga ke kombo na Yesu eleki ya Jezi na nguya. Misa ka kombo mona ndo sa papa dize. Na papa dize. Nzamba lubi kombo ya Yesu. Wana na 2020. Nzamba lubi nanga kombo ya Yesu. Eleki kombo ya Jezi na nguya. Nde. Papa dize abimade. Koma sa po izana nga kombo moko. Nga bise sa. Na isi pe nzambe keza kombo moko. Balangi ka mteza diferan. Wana ezana franse ou ezana lingala. Me ya lubi kake, kombo ya Yesu, ya Jezi, eleki na nguya. Kombo ya Yesu, eleki kombo ya Jezi na nguya. Ah, itika nompe ka ngana, ba point de interrogation, na zo ye bakutu te, pourquoi nzamba ko olo babuye?
pourquoi on t'en bakolo bakomo doki et puis na tout ni nga bi mais ça comme on ka bi problème té on est en français bi eh on a nga la eh mais nga ndé na oyé bisao ki on est en nguya koleka o ah nga pe na comprendre ki nangé le côté bandé ko nangai na fandi kaka mikolango kaka Bouli, mais c'est lui, c'est tout dérangé, vraiment. Ah, c'est un encore tapé vidéo, t'es. Bouli, mais c'est. Ok. Bah, vidéo, on peut sauter, stop, elle est mon commune. Et quand on a mis ce qui est dernier. Ok, pour me dire. L'essentiel, c'est que vous, là, dans la vidéo. Débandé, qu'on a, on a le dit, ok. Et les cas qui m'écolo, m'ingité. Nde ne komuna inzambe so ye kulubana mabia deline siko ngale aloba ki bongo na yoki nanga mais ide kutu teke na banda sko ko koloba kombo ya Jésus po na mone deja makam nzamba nzambe na so bande ko nanga nzambe so alobi ka nzamba za kana raison za na torte et puis za mayele aza mayele moko donc ko lo batiki otali ka nzamba lobi na ngiza na sensité na zo comprendre na ngote ezani no jise c'est ça nde sikoyo na zaki na ka ko bondi le nom de Jésus au nom de Jésus nde après ne komona mkomsuka na bonde le kai mikomi te na fuka na bonde la nde nzamba ba nsuko sola na ngabia de ligne ozana bitumba makasi boyo ka po ya nécessaire. Pour être nécessaire, on a fait une vidéo où on commence à comprendre pourquoi on a fait un peu de combat, on a commencé. On a des lignes, on a fait un peu de casse, on a fait un peu de casse. On a fait un peu de pardon. On a fait un peu de casse, il faut bondir la kana kombo na Yesu. Longola au nom de Jésus. Faut bondir la kana kombo na Yesu po ozana bitumba makasi bitumba na yo oyo ozana ngo kombo na Yesu au nom de Jésus ekolongisa ote na bitumba na faut bondir la kana kombo na Yesu na kombo na Yesu nde ozana makasi okolonga na bitumba na nga bia bon alobi alobi au nom de Jésus ekolongisa ngata habite po bitumbele ki makasi. Ozana bitumba tellement makasi fo bondela ka na kombo na Yesu. Ko bondela na au nom de Jésus te po wana omolonga na bitumba ezate. Kana bi ok alobi alobi nanga l'air ozo bondela il faut bondela ka na langi na oya lingalo yoki ngana bi ko longola ba français abi nanga longola ba français l'air ozo bondela na munoko na yo longola ba français lo baka na lingala. Oyo ki nga nabi Ami nga yeko la pe ki Kongo Ami nga yeko la pe ki Kongo nga nabi Nako yeko la Ile ki bongo Ozo muna Isika sko na yeko kompo nga nabi Nabi tumbo nga na zana ngo Soki nabi na bonde la na bonde la kana kombo na Yesu Epi ay pardon Abi nga pe le ozo teya Alubayi nga pe abi Le ozo teya Le ozo loba na bato zo pe sa ba mesaj Il faut le barangon à l'ingalo yoki. Abi, abi, longo la kaba français na mnoko nao. Longo la kaba français. Bande konanga na yoka kipe. En tout cas, na sa kipe fort. Neko comprendre yango. Ndenge pe na ki ko comprendre yango. Bande konanga na zana bitumba msou se ye la kanga. Ozo mona esimo ke kote liyo na chambre. Obi o no de Jésus. Esimite. Mbala moko na ravita. Na kombo na iso ka. Et quoi, il y a une vérité. Non, c'est une vérité. Donc, au nom de Jésus, simité, mais là, au balou, c'est qu'on a combo, n'a eu pas à quoi. Chef n'a bango, ou y'a zoa, kanga wana, souba, on y'a souba, ou kanga, t'es chef, ou y'a kawana, à quoi kanga souté. À quoi kanga souté, bousaba, non, zoa, n'a pas boi qui n'a la prison, n'a eu. À boi qui n'a la prison. Mais, le kana bandi koloba Yesu masi alonga ki one kusa kokanga sute et puis le mususu le na koloba su na kombo na Yesu anoko esanga suka kanginga bosu na na kombo na Yesu pa bwakinga atikinga osomona ya mona zo ibisa bino bato otozo prepare jeune na biso na sali video opo na ko prepare bino na jeune o
Tout ça qui na retraite moko boyende ko moko ayaka ko visiter biso na retraite na biso l'air ayona na temps ya partage les to bandi ko partager bande ko vidéo izo katakamite na temps ya partage les to bandi ko partager nde na ebisi nde ko na zo ko ka ko partager na lingala te azoko ka ko partager na lingala te adina mama Deline na lingala na oza na difficulté boye boye ngabi loba langi oza na liberté ya koloba ndenge tozo ba formation na église le bazo former biso makamba kote ya bazo bisa biso ke fote ya na langi oza na liberté ya koloba donc ezate ke yo ozo ye ba français bien te o bandaka kote ya na français ko distrait bato Kole ozo loba ba français ma baku ma baku wana moto la yo ka message akomi ko yo ka akomi ko ko ba faute ne komo déranger les ozo lo ozo te na lingala so ozo ko ka lingala tete na français wana nde ba enseignant ki biso so ozo ko ka lingala tete na français so ki ozo te na lingala e ko ozo ko ka lingala ngote ba ma, ba faute yo zo sala wana na lingala e zo distrait pe ba ozo ko ka anglais te yozo te en anglais ba foto yozo sa na anglais ezo distrait pe batu ndenge ba enseignant ki biso selon ba batu o ba enseignant ki biso ba mikolo oyo tokuta na mambo nzambe o ba pesa biso ba enseignement pona ko yeba kote ya koloba devant batu mais nzamba lobina nga na lingala ozo mona sikoyo na e pardon ndeko wana nga na ise loba na langi oyo oza na mona liberté ya koloba na pika kisko ba pa ponde ba toza ki enseigner nga bilo loba na langi oza na liberté koloba ndeko wana bande ko partager na français azo partager na français bande ko na nga na ise no vérité nzambe na likolo azali to bimi retraite wana to yebo deuxième jour nango na sisi ko sembe na matina mbeto na ju pongite na fongoli bible na inatanga bible na moyi na moyi na sisi ko sembe na senti mo faiblesse mo ko habite na matana na mbeto na se poser mo ki na fongoli bible leka na fongoli bible bu na senti faiblesse makasi na déposer bible pa nzamba do so na nga bia Deline abi yo nga nazo linga bana na nga balongo na balanga bapaya na minoko na bango wana nzambe mtalobaki na nga abi nga nazo linga bana na nga balongo na balanga bapaya abenga ki français langa bapaya nzamba benga français langa bapaya na ebite pona nini abi nga nazo linga bana na nga balongo na balanga ba étranger balanga bapaya na minoko na bango pona tondisa bango na nguya mais yo ozo ko permettre bango ba loba na bango na français ololo ba kete loba na lingala yo zo loba na yeke loba na français yangona ngai abina nga o remakate ko loba sou français bien te nzamba lobi na nga wana pe mikolango soika na lobi français ataku to likambo ko oko ataku to likambo normal o lo banka na faute na papa dia ko mukamo nga bia de to zaki ko to na anglais to bando ko lo bano français moi bien mboka o baloba français te bongo to komi ana mboko baloba ka français ozo zala bo ndingi ni na zo comprendre o te papa di dia etanga don zamba lobi na nga o remakete ke français na mnoko no zo longwa nga na bi wina ke makama bi ngam na o longolo abi ngam na olongolo français wana na munoko na opo otondisama na nguya molimo sana bandeko na nayo cette no vérité o akota onduti mitalie epi makambo nga komoloba ato mobuku ta mikuwa oyo akoka na ete mitalie wana nzamba lobi na nga bongo alobi na nga oremake te ke ozokoka su koloba français bien te nga bi wina remakango na remakango abi ngai nzambe muna longolo yango abi lokola ozo permettre bana na nga ba continuer ko lobaka na français ba te ya kaka na français o munika français muke ona tike la wana na olongola nyonso nzamba olo bana kanda abi na zo longola ngo nyonso ponga nzambe na na posa yo otondisa manangu ya molimo santo le nzamba bi na bongo na tamu to ete chauffé nga bi soko seigneur soko longoli français nyonso na munoko na nga nga nazana na mboka oya France. Nazana na mboka oya France. Non se défendre ndenge nini.
Non, kota ba biro ndenge nini. Pe rezalanga pasi na mboka oyo. Na mona ki mamo, senya afanda ki nye. Nzamba fandi ki meleka na lobi bongo, na loba ki ompe na mawa makasi. Mamo alobi na nga oke, na tiki lyo ango kapo na tamu ke oboza ana France. Amina tiki lyo ango na tamu ke oza awa. Mele na uzongi sabino na mboka na bino. Nyonso na ulongula mpona na posa yo. Oza na puissance makasi. Do soki na ebisi bino ngo bandeko na nga. Pona ko ebisa bino bana nzambe. Na bitumba oza na ngoza na posa nguya molimo santo. Wana poso tondi sa mananguya molimo santo. Diango mouni batu msusu. Ozo bonde la ozo bonde la. Memongu na longa kao kaka. Ozo bonde la mari de nuit, femme de nuit, aya kakak. Ozo bonde la, ozo zwa solution te na problème na o. Po bitumba na o, eza makas. Na lobite ke, au nom de Jésus, eza la kate. Eza la kanon, je crois ke, boyo kinga mambo na lobi. Je crois ke boyo kinga e, makambo na lobi, au nom de Jésus. Mili momabe kweya, bando kya fami, bando ko beta mitou na mie, na au nom de Jésus. Mais l'air est commis, bitumbo à l'icolo wana, et simba qui lui soute. Et simba qui lui soute. Ndenzambe, aka ko yibisanga bongo, aka ko yibisanga ndengwana, alobi la nake, naza na posa na tondi sa o na nguya. Nazo longo la o langi wana na mnoko na o. Nan longo français alobaki. Nan longo français na mnoko, pona tondi sa yo, nanguya molimo santo. Mais, le quoi yozo permettre bana nanga, ba loba kanabango na français. Yango lelo na koma, o moutou, na o loba français, nga bi, nga na zana nga kounate pardon. Na zana nga kounate, pinza mba yibisi nga lobi, yibisa ye, adina na yibisa sko se, wana bi yibisa ye, aye kusabana na ye lingala. Aye kusabana na ye kosambela na lingala. Aloba ibon. Yebise aye kusabana na eko sambela na lingala. Nazo tuna sea na nga moko bitumba. Mwana zaki na bitumba yeku tabi na nga mama Deline. Mwana koma kaka tazo bonde na franse. Oka kaka na kombo na Yesu. Na kombo na Yesu. Abi mwana penza zo longa. Akuma kaka na kombo na Yesu. Na kombo na Yesu. Na kombo na Yesu. Do mwana yebi lingala te. Mais maman la qui s'est tellement mon azaki na bitumba makasa bi sozo bonde la tana français mais lobakande na kombo na Yesu bimisa ka milimo mabe na kombo na Yesu mwana zolonga mwana zolonga ozomona de c'est ça yango na zoi c'est nous que langue oyo biso to lobaka biso ba congolais langue suza na nguya eza na nguya mutu mso koro bananga bongo ba mindele. Bongo ba mindele si kwa kosa mbena lingala ndeye ni bubu. Oebi ke ba mizilma. Minite nge kisile. Fide ko kata lima kamua bie nge ya. Ba mizilma. Soki azo sambela. Ezana ba priye msu ba resita. Ango kaka na ki arab. Si boyo kango. Ezali. Ke priye msu. Don oyebi na olangi wana te. Meso okomi na priye wana fosala. Ango pwe simba. Bako ipso fosala wana ki arab. Ozo muna, ndenge moko eza na biso, ba mindele oyo bako yala na biso, bako zana ba wata azolo bane franse, mele azo bonde la, eza na ba priye ofwe toko la kisa bango bako resite anguna lingala. Ba resite anguna lingala, ya onde konango zana bana, yeku sata bana, notre père na lingala. Eza ndenge non notre père na lingala. Tazana biso zalio likolo, Tu es colombien na classe, tu es bakango. Tata biso zalio likolo, batu bakumisa kombo na yo, bandi mabokonzi na yo, bandi mabokonzi na yo. O elingi yo esa manase oli eza. Ozo mona to ye ko lata ba biloko wana. Ozu Bible linga piso 91, olakisi mwana a resita ngo na lingala. Ozo mona piso 91 na lingala. Ata soki nou na ba notre père te loko eza makasi na lingala. Pisom 91 na lingala wana ou la kisi mwana. Na lingala mwana valala azo recite ango na lingala. Se sa. Ozo mwana. So mwini ki mwana na sana bitumba.
Nzamba oka ka prière a bana mike makasi okoy ko imaginante. Do iloko kaka na ngena lobake langi na biso oto lobaka ba langi na biso mindele problème te ou bien muto ayebi lingala te akosa mbane na français eza nango problème te nzambe moko ayebi ke ayebi langi wana te o moya ngalo baki na ngape na yeko la pe ki Congo ozomona aitam susu na za na yebe ki Congo ngalo bananga il faut na banda ko ko sambela pe na ki Congo tamso ngalo bananga nde ngona ozomona do yo oyebi ko sambela ki Congo tozo ko ta ba gene o toza nango ba prière o toza nango na ko sala video lobby le loto ya le 24 lobby le 25 na ko sala video lobby le 25 bozon pe ka